Mbote na bino banso ba bozali kolanda ngai ezali wanga bino mama Charlotte naza so sunesengo mingi ya kobele mala bandako na bino mokozi na lola alekana kopambola bino. Merci na babone ya kala, merci na babone ya sika, merci na ba commentaire na bino, merci na ba encouragement na bino. Abana la sele ko tosa na moko na lelo na yali kopesa to limoko ya moke na wetali ba papa na ngamba mana lingi bino mingi. Tamba papa beaucoup la grâce cuisine et ça range sengo mingi. Comment la ba papa ba dali ko intéressé na ba kamstali ko lamba vraiment beaucoup la ngamba libéré ba papa pe balamba ba papa pe dans la grâce cuisine. Na pesi bino merci respect be na ba papa na ngai. To li na to pesa lelo ba papa na ngai ba papa oyo baza ko s'intégrer na vie ya bana te. Maman ça la devoir à bana. Maman qui otika bana na crèche. Maman qui ko bana na crèche. Maman qui na moi n'est pas médecin. Maman qui réunion moi na classe. Maman accompagnait moi dans la foot. Maman accompagnait papa et vous savez pas belé. Papa s'intégrer dans la vie à bana na yo tant vous bazali miki. Tant vous dites que la bleu autour responsabilité pour la maman. Tant vous bana na ba okola, ba s'attacher na yo te. Ba s'attacher na maman na ba. Parce que ba neka ko s'attacher ka ba yeba na miki, ba no na ka maman. Tant ba okola papa, on regretter. Il est grand temps ko ta na vie à bana na yo. Pourquoi vous avez un tombe maman yolala? Ala yotika mwana na classe. Angala kiko mwana na classe. Angala yotika mwana na foot. Ah, tengala kila mwana pas médecin. Et ça très important. Tant mwana zo mwana ba biloko surtout wana. Mwana dans la katikati. Et puis que na za soutien papa, na za soutien maman. Dans la plupart des cas, ba papa toujours mwana wa ba maman toujours mwana wa na poto. Ba maman ba zo ça la trop la vie à bana papa ba papa. Papa préfère que dans aux ala ba camarades que on s'intègre na vie à bana na yo. S'intégrer dans la vie à foyer na yo, s'intégrer dans l'éducation à bana na yo. Maman m'a éduqué moi, maman m'a sali tout ça moi la belle maman m'a rola la tête papa. Bo la muka, bo ko ta la vie à bana. Et comme on attend moko, moi na kokola, o bisu te ska no ko ta na vie à moi parce que na bo moi na ozala na représenter. Mutu nyonso na vie à na 24 heures, vous allez na 25 heures azate. Naza na tante kaka 24 heures wana ezala président ezala mutu ase ezala ministre ezala mutu na Afrique ezala mutu na Europe biso tout dans 24 heures 24 heures na wana s'organiser na 24 heures na wana kota na vie ya bana na yo s'intégrer na vie ya bana na yo s'imposer na vie ya bana na yo zala pression na vie ya bana na yo tant bana lo kuma mikolo ba kobosa na yo te ba ke papa na ngata ndaki mwana mukia ko tika na classe image wala ki tuki ko tika na mutu ya bana na yo que dans l'image ki papa na mutu zala ka jamais na ndako papa bota le loko yo bo changer conseil que maman Charlotte respect na libino mingi moko na lo balika na kopambola bino pona le loto ça les ali pilipili na sara déjà pilipili na ko émission en kala déjà pilipili mais na zonge sous pilipili lelo pilipili lelo to sala yango na tana posa à l'université na tana posa mixer te pona ça la pilipili na tana ngo besoin na moko na lelo eza beaucoup plus de papa baza ye moko baza na maman te avec célibataire to pe maman oza na l'université na libokate. Et puis il faut que ça ne pas moninga désormais ou ça fait plus la yo mon anda pour ça que ça n'est pas moninga tout c'est na moninga ça est au pilipili donc et puis le mieux sur na besoin pour ça la recette à pilipili la moko na lelo yango yo ezali a to ça la ngo na l'université to tala ngo to ça la ngo pe na to tout on fait na libokate to ça la ngo pe na mixer te biloko nanga yango to pona kudale kana lomba on a présenté biso biloko ni o dans la ngo awa na sika oyo na na posa ya pilipili na bo moni ezali eza bo ma qualité kitoko. Eza pilipili la minene donc pour la pilipili la bien pour ça la recette na yo ya pilipili peut être il faut plus de la bonne qualité pilipili na yango déjà na longoli ba mitu to ba nzeto ezala awa na sina sukoli yango alors naza na ciboulette to pe ndembi to pe poireau il y a un problème te na sina kati yango na bonisi donc naza na persil. Au cours de la peine à céleri, problème exact. Mais là, on a le persil. On a le tungulu, il y a une minute. Et puis, on a le ail nanga mi balé yango. On a noix de muscade, yango, on appelle un mango rappelé un problème. Et puis, on a poivre blanc pour nous réaliser la recette nanga pilipili. Awa, on a fossa ya bouillon. On a coché la pilipili, c'est pour les bien tout c'est la paix mon normal des problèmes. Alors dans la posta il y a l'huile et belette à mouquet et puis dans la posta il y a citron mouquet. Sur dans la citron ôté, on va la citron mouma. On va la paix vinaigre mais à mouquet il y a belette. Alors dans la posta nzungu parce qu'on a autoxa ou ezali
pilipili na ngai na otokisa ba posa nzungu mama soma nzungu papa okoza pe moko célibataire mais faut dans moi 2-3 nzungu na yo que okoki kosala ba recette na yo na ndako donc mama vraiment soma nzungu bokisa cuisine vraiment merci na bino baso bokomeli ngai mama na bokisa cuisine na ngai koka batoli na yo mama na sala boyeso ba nzungu mpona koka toli na yo vraiment merci tozana juste mpona kosungana ngai naza na posa na bino bino mpe boza na posa na ngai donc naza na posa ya nzungu mpona sala recette ngai nasala sikoyo alors mpona na dekani kosopa pilipili na ngai na nzungu pilipili na ngai yango oyo alors na bosana kolakisa biso moni nzete oyo tolambaka bafufu toza nango baforme tuna bandako na biso ya mike ya minene ya boye yango eza mwa kilo donc yango nini na kotutela pilipili na ngai bomwa nini na osala me naza na besoin nango mpona kosalela recette na mokolo na lelo alors natie oyo ezali ciboulette to bokotya mpe poiro ya problème te nga natie ciboulette alors oyo ezali persil nanga natie na pilipili natie persil awa na kati matungulu na ai na lakisa biso ya mobimba natie na pilipili na ngai nabakisi poivre blanc moke mama bamasi osali pilipili boye osepelesa no pilipili kitoko solo kitoko mpe na pilipili okosala natie noix de muscade mpe moke ebele mingi te alors na suka natie oyo ezali bouillon na ngai na place ya pilipili esili alors oyo ezali mai pilipili na ngai bongo ndenge nasali nabakisi mai ya ebele koleka te juste ya moke mpo elimbisa biloko na ngai oyo natie awa mai natie yango na dekani nango mbala moko natie nzungu na ngai na moto nakotika nzungu oyo vraiment ata 15 minutes 20 minutes nde bomona sikoyo na kobakisa mafuta moke na citron moke mpe bomwa nde nini kaka na lutu nalakisi biso wana bomwa nde nakofinafina pilipili na ngai bomwa nde ebima kitoko donc ezaka juste mpona koyeba to peut-être na otana na moliniasi na ndako te oza na liboka te peut-être foka basala ko pilipili oyo te pa moninga ye pa na yo to papa aza ye moko célibataire pilipili fo te pa baninga basa bakamarade mpo oyo olia na ndako okoki mposala pilipili na yo yo moko na ndako sans problème yango tosali recette oyo mais tosala déjà recette mosusu ya pilipili oyo tosala bamixeur tonika tututututu mais lelo tokonika yango na mixeur te tokonika yango kaka na lutu nalakisi biso pour aider yo papa aider yo mama oza na université oza na liboka na ndako na yo te vraiment merci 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 na baconseil merci na baabonné merci bazali kolike baémission ya mama Charlotte tolobaki émission ya seke kobanda kala te vraiment ezala émission moko vraiment très éducatif ezala émission moko vraiment oyo kosunga bato ebele vraiment tokopartage na bino makambo ebele émission wana yo moko moto ovivaki eloko wana moto koraconte biso histoire na yo po histoire wana aide bato ebele tozali kokotela mabulu mpo tozali koyoka baconseil te conseil ya moninga témoignage ya moninga eki mpe koyede yo oleka na erreur oyo moninga alekanaki nango te bite émission ozala yango wana mais tokopesa badetail tokopesa bino ka émission ekobanda kala te nzambe apambola bino na bino tokutani dans 15 minutes mpo tosala oyo ezali totala suite ya pilipili na biso na bino atoti ngai wana nazongi lisusu pilipili na ngai toki pendant 15 à 17 minutes yango oyo bimisi longoli na moto pilipili na ngai oyo natokisaki yango na biloko nyonso te natiaki omoi ndenge mai to ekauki te pasi naza na mposa mwa mai oyo ya moke lutu na nga yango oyo lutu na ngai ya libaya yango oyo sikoyo eloko nakokesala lutu oyo kaka na bandi kotuta pilipili na nga boye nalobi tokotuta pilipili na biso boye totuta ngo toza na molinasi te toza mpe na liboka te toza mpe na mixeur te donc pilipili na ngai olembaka ate na otuta ngo boye donc eki kozwanga mwa temps moke donc nalobi na bino juste nasisa kotuta ngo boye epuis tokutani dans 5 7 10 minutes totala suite ya pilipili na biso atuti donc pilipili na ngai yango oyo omoni ndenge elembi na mixeur na ngai ngo na mixeur te
na tuti pe na liboka te ka boye nde na expliquaki ntango elembi na ofi nango ka boye tala ndenge ebimi kitoko. Donc yango oyo elembi bien sikolo na kolobakisa awa ezali citron moke nde nalobaki, juste citron moke nabakisi na pilipili na ngai et puis nabakisi mafuta. Okebi na mafuta bamama tobetaka sete na la grasse cuisine na chaque émission vraiment na ba recette na yo mama minimiser mafuta to pe diminuer mafuta. Donc natie mafuta luto moko presque na ngamba esili pokaga mafuta nange esala kitoko. Pardon, pilipili na ngai esala bien. Pilipili na ngai yango oyo moni pilipili na ngai ndenge ebimi. Pilipili na ngai yango oyo tala ndenge eza kitoko. Donc na ozongisa yango ka je crois 1 minute na moto. Donc pilipili na ngai yango bomoni ebimi simple mosala ebele te olio koyonika bapilipili na bandako ya bato to eba baninga to oyo oza célibataire mosala bongo asalako pilipili. Pilipili yango oyo osala yango na ndako na yo vraiment rapide et puis simple et puis kitoko. Donc nde na bina kotika yango kaka mwa minute kaka moko na moto juste mafuta na ngai na tie na citron et se mélanger na pilipili na ngai. Vraiment sala pilipili na ndako na yo, sala recette ya pilipili oyo na ndako na yo ozala lipamboli. Donc pilipili na ngai yango oyo na osala oyo ezali présentation na bino vraiment ntango eza kitoko. Pilipili na biso tosala moko na lelo yango. Donc ndenge finali boye niki na ngango te kaka na nzete nde nalakisi biso yango moto ebisi pilipili kitoko boye. Pilipili na biso yango oyo omoni eza kitoko mes totala yango na université na temps mpe na liboka te juste pour aider bandeko ebele oyo boza na liboka te oza mpe na mixeur to mpe molinasi na ndako na yo te mpona kosala pilipili na yo. Tolandi kaka ndenge nasali depuis tobandaki ndenge tokomi na niveau oyo osala pilipili na yo kitoko. Vraiment tokomi na suka nzambe apambola bino. Mama Charlotte azali baémission ezali ekosila lelo nalobi te donc toza wana mpona kosungana naza na posa baide na bino. Nzambe apambola mama na ngai na Canada wamo obengaki nga mpo opesa ngai recette nde basalaka bitoto. Vraiment merci na yo, merci na papa nazoka mpe na papa. Vraiment nzambe apambola bino mama na ngai na Canada na libota mobimba nzambe apambola bino. Sans oublier bandeko nyonso boza na ngai na Canada, boza ebele na France, boza na Belgique, boza na États-Unis, na Afrique, boza partout boza na la Grasse Cuisine. Vraiment nzambe apambola bino. Sans oublier bato baza kosala ete bomona balingi ya la Grasse Cuisine, papa Bakari, papa Tony, jeune fille nanga Obedine. Vraiment merci na bino na mosala bozali kosala sans bango bomona mama Charlotte te. Mama Charlotte abi kolamba abi kosala on asalaka mais bawa bazwa bilili po bino bomona ngai. Vraiment nzambe apambola bango. Merci na bino nyonso. Vraiment numéro ekotikala libela dossier nga numéro ebele. Numéro ya la Grasse Cuisine na moi problème ok mais tozongeli ka numéro ya kala ya la Grasse Cuisine to ko afficher mo vraiment libele kotikala wana. Olio bela mama Charlotte to kozwi ngate mingi botikela nga ba message ba voice na WhatsApp mingi bokomela nga na WhatsApp. Vraiment naza wana pona ko ba conseil na bino, naza wana pona ko ba idée na bino, naza wana pona ko sala musala ko bino sepela ngo. Vraiment merci. Moi na pesa bino numéro na nga privé vraiment zate bokomela nga ba mingi na pesa bino numéro na ngai, moi na pesa bino numéro na nga privé zate ya mon numéro ya la Grasse Cuisine ozala affiché vraiment na sur écran. Olio ko ta contact na mama Charlotte pourquoi pas so kozwi ngate peut-être dans na ba préoccupation na tona occupation mususu donc na ozanga te pour répondre yo pour rappeler ceux qui na moni numéro na yo. Vraiment za mapambola bino juste na gauche awa yo na s'abonner te o cliquer kasi ba lobi sabo ba komi s'abonner ou ba ko be muso nyuso to la Grasse Cuisine ba jeune fille na nga na lingi bino mingi boye kola kolamba do musa ba ndako na bino tambo ko mala ba ndako na bino e ozala susu ko te kozala facile pour mesana ki na ngo déjà. Vraiment na komi na suka za mapambola bino na lobi na bino merci. Wana tokutala ba émission muso ko ya mbala sima mukonza pambola bino na lobi na bino bye.